Ezaka ba les ont dit soki moto akufi, ya toujours des rumeurs, bato bacréaka babiloko eza nango na sens te. Nga, vis-à-vis na nga, c'est du bon par rapport nde nazala na mare, natikala omona na nga bacaractère wana te. Namona ye kaka mama nde mama nyonso azala. Tose respecte, tomipesaka po tomipesa poa, totala totala moto akufi, totalatala ye na TV, toyeba ku te ke tosalaka bathéâtre. Donc aza vraiment monument. Hommage oyo tokorendre ye ya soki eza kaka respect. Elongo aloba yango wana na tobangaka Nzambe. Respect na tobangaka Nzambe. Oui, salut fidèles internautes, chers abonnés d'Emergence One TV. Donc, une année déjà Emergence One TV. Donc, il faut vraiment tout célébrer en gros. Donc, tout ça, vraiment un programme moko très chargé, la soirée le 30 juin. Donc, dans la bandale, la décale. Donc, bah, invité, donc, regarder bino la surprise à malamu. Et ça va vraiment bien. Donc, vous allez vraiment épelé. Une année, ça se fait. Donc, une année d'amour, une année de travail, une année de duo la une année de bonnes expériences. Et donc, une année où vraiment il permet de surtout apprendre sur ma et de se découvrir encore davantage pendant ces 365 jours, raison pour laquelle tu invité bino boya vraiment épelé, tu partager na bino ba moment ensemble et puis tu mec un peu relater bino début émergence p parcours Émergence One Télévision. Donc plaisir d'aller à trop. Donc restez toujours branchés sur Émergence One Télévision. Monsieur Sapis toujours. Bonjour, bonsoir, chers téléspectateurs. Bienvenue sur cette émission Culture à la Une dans Tariq Ngang, le richissime journaliste en Zambie. J'ai le réel plaisir de vous le présenter. Sur ce, nous allons parler de l'actualité ya culture ya mboka na biso. Nous savons tous que l'actualité sur le plan culturel, elle est beaucoup plus dominée na liwa ya Mama Chako, Mama Chako oyo atikaki biso, Mama Chako abeli te directement toyoki liwa. Sur ce, je suis avec un artiste, un comédien sur ces plateaux dont nous allons développer ces sujets vraiment très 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 délicats. Bah, makambo ebimi tellement ebele, moto moto azwa na sujet ne. Raison pour laquelle moi également, Tariq Ngango, le richissime, pour le compte il y a chaîne na bino bolingaka mingi Émergence One Télévision, tobengiseli bino Sediban. Sediban oyo wapi tozosola na ye masolo ya Mama Chako. Mama Chako, paix à son âme, mes condoléances le plus attristé à toute sa famille biologique ainsi qu'à la famille artistique mobimba, bacomédien, bacinéaste nyonso tu ya Congo. Mes condoléances le plus attristé na bino nyonso tu. Déjà, j'ai demandé à mon réalisateur Rams qui est derrière la caméra afongolaka déjà champ comme ça, napesaka invité na nga déjà mbote. Bonjour Sedibo. Bonjour mon frère, bonjour na bato nyonso baotala biso na minute oyo, mbote na bino. Voilà, merci beaucoup. Bonne santé? Ouais, santé, ça va, ça va par la grâce de Dieu. Moi, bah, fièvre, mais on est là toujours. Voilà, moi, bah, fièvre, on est là. Comme je vous disais au sommaire de mon introduction, que lelo tobeta lisolo ya Mama Chako. C'est dit bon, Mama Chako n'est plus, aux qu'une nouvelle wana ndenge nini. En tant qu'acteur, comédien, tant ba bengi yo que soit par message, Mama Chako n'est plus. Nouvelle année comme la yo non ndenge nini. En fait, nga nazwaki tozali nouvelle wana naki na ngomba. Ngomba? Ouais, la prière. Ah, c'est bosambela. Ouais, to prière chaque mardi. Toyaki na pakalowi, maswa, mwasi ya pakalowi na basere mwa boye wana. Heure moko toprier, téléphone ya pakalowi esonné, ayambi téléphone, baoprendre eke no Mama Chako akufi. En fait, edécourage biso na koprier moke. Tozwai mwa dégoût, baregret, parce que nga namonaki yango, namonaki lokwa mo lokwa baventure, parce que nazalaki na ye, tokutani na matonge ya 5 jours avant kufa. En fait, namonaki lokwa baventure, nakomaki ma déconcentré. Même la prière. Ah, la prière, donc tokokaki soki kocontinue prière te, toarrêtaki. E ntango nazongi sikoyo na ndako mpo natika batelefone na palin, ntango nazongi sikoyo na palin, nameki ofungola telefone, oh, Namoni une panoplie de na sentiment ke e message bato. Ah, nayebi Nzambe moto apesaka, Nzambe mo oyebi le pourquoi esengi bon, mais toyaki vraiment choqué. Voilà, bozalaki choqué. Il y a tellement de rumeurs et tambol mingi par rapport à liwa na ye. Il paraît que balongolaki ye bamino misato na hôpital HG. Mais la majorité ya bacomédien bocondamné hôpital bakolongola moto linu misato te. Je ne sais pas. Est-ce que la version ezolobama wana, c'est la vraie version? Parce que yo obi ozalaki na ye 5 jours avant liwa na ye. Ntongo okutana ye ni 5 jours avant liwa na ye, santé na ye ezalaki nde nini? Abandaki kolakisa deya basymptôme ya maladie moko, ntango mosusu ya faiblesse to ndeni? Nga lelo nayebi, ntango okutana na mare, tosolola vraiment mingi te. Anolela déjà mino edérange ye. E namoni motu soki akufi, Biso bato tikalaka to na bacalcul na biso, na bafaçon tomonelaka makambo. Balongoli ye 3 minu, c'est normal, parce que nga mpe na na camarade na nga mo awa, bauti olongoli ye deux linu mbala moko, litama kuta evimbi, ecréer so baproblème. Eza nango kaka liwa, etanga mai nango, ezala nango bongo. Mais par rapport à bato baoloba ezalaka te balonga moto 3 linu. Te, ezalaka nango mpe, ça s'est fait na biso kaka. Camarade na nga mpe balongoli minu mibale te. Ezalaka nango, eza nango kaka liwa, etangamaki ezala bongo. Tokokondane na biso hôpital, Nzambe yema ayebele pourquoi esengaki bongo. Pourquoi esengaki bongo. Mais par rapport à ça, les jours wana tomoni présence ya bacomédien ebele, bozalaki déjà na ebembe ya concert, je ne sais pas si on a bien concert. Biso omesana obenga baconcert na mwana biso ya presse. Ndeko na bino mpe asalaka théâtre, Sila Bisalu, akufelaki papa. Déjà makambo ebimaki deya na ebembe na bango oyo oyo kisongisongi. Est ce que bamakambo wana tu boyomema nsu na de ya mama Chako te? Parce que bacomédien air mo réputation na bino mpe komosala bato bien te, bomobangisa bato sur le plan moral. Te, mama wana eza mpasi po esila, parce que nalobaka eloko oyo omoni ntan tokola na kala, tokala basere mo na baveni nayebi to so oyeba so basere mo so bafandi clique na bango, baluka baproblème oyo tolobaka: ah, bao basere oyo bandumba, baleka na aire, bao bazoba. Siko so otali na minute oyo, bato wana baka lisusu te, baya na internet. Oh, sérieux? Mais je dis vrai. La plupart ya bato bango baya na internet. Omonaka, imaginons place ya matanga, bobengana bato, bocréer ba n'importe quoi. Dis-moi, ça n'a pas de sens. Donc eza kaka ke mwa bazoba mpe baza trop, excusez-moi. Mwa bazoba, mwa bato ya babuzoba baza trop. C'est pour cela omona mama bongo. Je ne pense pas que non, na matanga ya maisha komama bongo ezanga te. Preuve ane tozomona, tozomona place ya place ya, ma, ya, ya, ya matanga ma kermesse na to oyebi so awa. Hier, j'étais à la maison, une amie abengi nga: ah, yo oza ya, je suis à la maison, ah, mais yaka biso ya osomela biso masanga to wana, toza na matanga mashako. Pour te dire que non, moi ba réflexion ya bato na biso. Entre bino moko bacomédien, vous avez une association et ezalaka dirigée par Papa, Papa Masumu. Bamakambo nyonso tu bolobela yango na baréunion te, na barencontre bosala? Elobamaka nango ya eloko na biso kaka, elobamaka nango. Siko eza kaka eza sous problème wana, ekomi problème ya bagage ya motu na motu. Papa Masumu eza mpasi mpo andokanga moko moko moko, alobaka na ye. Preuve ane, avant matanga ebima, bapesa biso conseil par rapport à habillement na biso, par rapport à battitude na biso. Tokuta, oui, tokutanaka, mais soki tokomi le jour J, makambo oyo balobaka na oyo tomonaka différent. Donc makambo oyo balobaka na biso avant matanga ebima, le jour J oyo tomonaka yaka différent. Donc moto alakisaka Donc moto alakisaka éducation na ye na réflexion na ye, tu vois, parce que soyons sérieux, yo ye na matanga boye, na matanga bokomisa yango kermesse, bomosala ba n'importe quoi, c'est que mawa ya moto akufi eza te. Donc botie sentiment liboso. Donc botie sentiment liboso, botie bafutilité moko boye, kutu eza na rapport te na place boye. C'est dit bon, toujours na cadre kaka ya liwa ya mama Chako, il paraît que bazwaka traitement, il paraît te, mais déjà tomonaki mama Denise asalaka mutualité moko mpona soin ya bacomédien. Bamosusu balobi, barumeur eye ke non, il a été négligé par rapport ya traitement na ya gratuit. Bozwaka traitement moko gratuit na hôpital HJ na Limité. Est ce que traitement gratuit nde esali ke mare akufa mpona négligence, ou soit so bayebi na mbongo na bango cash balingi batraite mare? Ah, mon frère, est-ce que na question na eza mwa mpasi mpona na répondre yango, parce que déjà na mambo ya ba ya mambo ya baassociation wana ya hôpital ya baartiste, na kati te, tu vois, na kati te mpe naza vraiment na information nango vraiment sûr te. Donc naboyi naloba biloko oyo na maîtriser te po créer ba x moko boye. Sikoyo, par rapport ya bato bazwaka gratuité wana, c'est une sélection mo baponeka bato to kaka mwa nzonzi mo esalami, baécarte ya bato misusu? Bon, baécartaka bato te. Nayeba ntango mama wana ebandaki, basalaki baappel na baartiste, mais nombre oyo basengaki ekokaki déjà avant. Nombre ekokaki déjà avant, mais nayokaki lisusu il faut bafungola lisusu mpo biso baartiste baleki ebele, mpo babiso mpe tokɔta na kati. Bacritère nini banozwela bato par rapport ya ancienneté, bato basalaka basuccès to ndeni? Te, critère kutu te. Preuve ane, bato mosusu baza wana bayebani mpe kutu te, baza na bango baancien te, mais baa na kati wana ya na bamasa na biso mosusu. Osentir ke Toyebi ye, toyebi mpe ke toyebi niveau na ye, mais aza na kati wana. Donc eza nango na critère te, eza nango kaka mosusu président na bino mpe ayaki na te influence te, mais akutanaki na circuit wana rapidement, asangisi bana bana nde na kati. Mais biso mpe tokaki ezoya na groupe ya Mama Via. Voilà. Voilà, merci beaucoup à tous les abonnés, vous avez partout dans le monde entier. Déjà, un grand merci à Mido qui est derrière la caméra, Rams également, Zapembeni. Également, un grand merci à ma sœur chérie, Saria Kitano, autrement dit vrai vrai. Hein, Yebenda, ya motema, plein de bonnes choses à toi également, à la famille Kitano, mobimba bambote. C'est dit bon, bah, souvenir nyozango ya malamu ya Mama Chako. Nayebi que tu as participé dans ma pièce ebele. Est-ce que d'ailleurs pour jouer na Mama Chako na pièce moko déjà? Na joué 4 films, hein. 4 films, hein. Na souvenir na na 2018 toando tourné chez na Matonge. Deuxième jour nayaki na retard. Nga na deya so na obima des fois na dami na nga te, me na bina bima, parce que ntango nakoti na tournage, bato bandozela ngai, ye mpe efaya bima. Sikoyo ya nono, napesi ye moto nono nono ya 1008, yaki film na ye, amoni kaka mais akomi osilika par rapport baozela nga quoi, azobengabenga nga kokoma. Sikoyo nakomi, ayebisi nga bi: "Ah, wana mare, c'est bon, ere okomi yango." Nase: "Mama, nde naza awa, embouteillage, nalie te." Ebeloni mare asala, azwanga, memanga na nsima ya ndako na ye wana, bato tu baa na kati ya ndako, nga nakuta nini bande, amemi nga na nsima ndako na ye, ayebisi jeune fille moko ayaki wana, asebi: "Oliaka kwanga?" Nasi: "Naliaka." Be aservi, epesa ye kwanga na babiloko ayaki wana, mais bato bayeba te, aprivilégie ngai. Esenga bino, ngai na libanda naosolola leta, yo oliaka, ntango osisi akokotela na nsima te, kotela mpe kaka na ndenge ya liboso, ebima lokola ngai noto bandaki kosolola. Donc souvenir natikala ye nango yango wana. Naza mama moko boye, naza vraiment mama. Tant toloba mama, osanti ke kimotema kibomama quoi. Bongo par rapport à bato bandoloba na barole bando jouer mingi na bathéâtre, barole ya kimotema mabe, bamosusu babi mpe ke non, même comportement na mpe azalaki nango ntina vie réelle. Te, ah, c'est pas vrai. Wana nango barole, so moni moto aloba bongo, wana ezaka baleçon ti so moto akufi, ya toujours des rumeurs, bato bacréaka babiloko, eza nango na sens te. Nga vis-à-vis na nga, c'est du bon par rapport nde nazala na mare, natikala omona na nga bacaractère wana te. Namona kaka mama nde mama nyonso azala. Maman nde maman nyonso ozalaka. Merci beaucoup à tout le monde bozolanda biso. C'est dit bon, nous avons parlé de Mama Chako, maintenant tobeta mpe lisono ya yo moko. C'est dit bon, acteur comédien oyebani mpe mwa mingi, bato batalaka. Obeta no lisolo, c'est dit bon, banda théâtre ndenge nini? Banani bapesa goût ya théâtre? Okota monde ya théâtre ndenge nini? C'est dit bon, pasaka vie na ye ya théâtre comment? Nga déjà na explika déjà eloko wana, mais na mokuse, nga azala na nga rappeur. Amoni koma c'est du bon wana eutama na rap, si balobenganga c'est du bon. Ya ba UPR. UPR yango so yama, bato tosala barap na bapacha, bamarchand Dixon, tozwi bauta Kine. Ngai nayaki ma mpo na ngai, nanomona vie na nga eza rap, mais président Bobo Manoka moto akotisanga na théâtre. Bobo nayeba nini na théâtre te, nayebi ye vie na biso ya Salongo, azala rappeur mpe. Ngai nayebeli Bobo epa bandokangama na Pacha. Bobo arapaka, asala ne théâtre, arapaka, mais à chaque fois nayaki so nakutana, ayebisa ngaka: "Ah, yo fosala théâtre." Parce que raisonne kaka na époque wana, biso babranché, tomona bato ya théâtre lokola bato moko balekana, donc babandera te, tomona maboke. Ah. Les termes oyo. Voilà, so ayebisi nga bi: "Yo fosala théâtre." C'est vu, ah v nga rappeur nasala maboke, esimba te. Mais eyaki koarrive, à chaque fois noyebisanga yango, tokutana super certain samedi, ayebisi nga bi: "Ah, omwana te, ndeni sinon ve nga nano préparé nde naza awa, collation nango eza na novembre, mama chike bando olianga." Asinga bi: "D'accord, fo ya oya na répétition na nga oyo, otala rep." Ah, eleki nango mpe na vine na mama na nga chik jour na fandi na bia natali, akutani na théâtre nde na TV na bi te, fo nabetela ve na nga to namona répétition na ye wana, baorépété na 5e mairie. Kokomaka, nakóma na répétition, bamona nga, ayebisi jeune mo azala wana: "La Rose, La Rose, pesa ye teni." Oh. Nabi: "Oh, jo mama olinga asalisa nga osusu, pesa ye teni." Ah, azwi mpe ka teni yango, nalati na sini kaka respect vie. Banda nakotaki ala, mama nyonso baosala, namonaka nabi: "Ah ve, mama nini azolukela nga ko?" Ah, nga na elema mo te, naye kotala ye, bato sisi mpe kaka nde baprière. Esinga bi: "Omoni, oza boye, obandi théâtre, mais lundi fo ya teni oyo napesi yango, so kimi oye te, eyebaki obebana na nga, mpo teni na nga napesi yango mpo nga banda théâtre, napesi ata 100 francs te." Nakomoya, nakomoya eloko te na bando oya nanga mpe sentiment mpe sentiment mpe ekotinga ko. Parce que vu que sera na Bobo asala succès, aolekisa nga na TV te. Parce que na palais so esi bato nasala théâtre epa Bobo, baondima te. Naoloba mpe ka chez biso, mais epa baninga na nga na nolingo loba te mpo ani barappeurs baomona nga lowa oyo mwa lolendo. Et après kotianga na film moko boye ya papier mouchoir, najouaka 4 tableau boye. Ntango bato batali yango, sentiment mpe ezwi nga. Parce que malgré atiaki nga na nano yeba kojouer te, nzoka nde ando tianga kaka mpo maîtriser esprit na nga moko. Ata na joua film wana, nabeta 2 ans lisusu naleka na TV te. Ando forme nga ti nayaki kobaye na nga na bi ah jo aveu. Wana na banini wana? Nga badi théâtre na 2011. 2011, 2012, 2012 nde na yo olongwa. Toyaki kosala film moko, film moko mpe cartonna ya Bobo ya baroi faye bolata bachemise ya rouge. Apesanga mbongo po wana vie na ngai ya part no mambo ya théâtre. Ma vie apesi nga mbongo na ndenge ya camouflage: yo ozwa mbongo oyo, osomba yango chemise. À l'époque wana apesanga 10 $. Mpo na nga 10 $ wana, ntango vide tiki osimba lar na mpasi na bia 10 $ wa vie na nga na cousin na nga na chemise ya rouge, nalia 10 $ oyo nazwa chemise. Donc andeko chemise ya cousin na nga eyebi bachemise mingi ya bakato ya rouge, yaka so osukola yango trop, mai ezotikala, couleur echanger couleur, chemise ekoma orange. Nga mpe na teti na repassa e nayeba na tournage boye, asinga olata te e kolataka nalata boye. C'est dit bon, mbongo na nga napesaki yo chemise, osombi yango, abima e miso ya bato. Ah, fi odimine nga boye mpo aninga na oke rappeur esolaki rappeur esilika te. Depuis jour wana bia naya lisusu te kolongwa na ya kolongwa na fai na nga na palais pendant 2 mois. Master moto ayaki ne pa Bobo, alongwe ake pa Yasmine. Tokuta nde na nzela, asinga bi ozaka pa Bobo na bino, alongwa yaki pa Yasmine, naye pa Yasmine. Voilà, ti mpe na ocontinue. Ti mpe continue. C'est dit bon, barelation nyo ozala nango na ba collègue na yo ba artiste et comédien ba, parce que beaucoup plus yo bamonako mingi na Fali Maswaku. Babena so omoni Fali Maswaku, se komoni c'est dit bon wana bena babi mutu na oyo ya kati ya kosaka na kutu te. Mais à part Fali Maswaku, barelation nyo oza nango na bacomédien mosusu par rapport babi yo mpo ozalaka fier trop? Te, alango fierté aka komipesa respect. Je suis bien avec tout le monde, naka bien na bato tout. Nga vraiment eya te na moto na bake nga naki nga tobebana te, tosolola te. Je suis bien avec tout le monde, mais sauf que nazalaka un peu trop réservé. Nga malaka soki naa na Maswaku te, na préféraka nafanda chez nga na palin, mais je suis bien avec tout le monde. Motu na nga nde wana napesi ye mbote, Fali Maswaku leve kwalanga moto yaka moto. Donc nalanga bien na bato nyonso, babranli tusevo, barigel la foudre, kake fashion, Miguel Jésus Mapoti, tozwi Hiro Nike, Ronel Kosi, don Ndombe. Nalanga bien na bato tout, bafego. Napesi ku peti na nga décor ilonga. Toyaki ne lobi, topase ne journée momba biso mbale, toyaki chez nga na palin par rapport à film na préparé. Quelque chose se prépare. Eh mabe, titre nango mwasi na nga. Déjà à partir à lundi oyo totourne yango. Dans l'Arabie, na bato nyonso, ba R10, je suis bien avec tout le monde. C'est dit bon, dépôt bandi théâtre, écriture nini déjà yo komi? Est-ce que vous avez un film moko de yo koma, bato pe batali basentir benake oyo écriture a c'est dit bon? Oyebi, oyebi so okutani na Pierrot, bamo abenge tonton Lolo. Ah, se renseigner pas, bato bayebisa tonton Lolo, film na nga. Yo moto okoma? Histoire donc na baneni master na nga na notambola na ye komoni Lulu. Pierrot Ndombasi. Pierrot Ndombasi akoma tonton Lulu mpona film wana. Nangi na masa na mo boye, toandokola na ye tonton Lulu. Ye moto bamomi escroquaka basi, escroquaka basi. Sikoyo nakofanda na raisonner, nabengi chef na nga Christian Dose, napesi ye mbote, nasebi ah na masa na mo boye komoni Lulu, mais faut tosala histoire mo boye na kombo ya na histoire ya Lulu quoi. Bana yebda idanga na idée: ah, c'est dit bon, tomemango boye, tomemango boye libabe mpe. Soki topesi su titre nini? Tonton Lulu. Parce que Lulu wana mpe topesa kombo ya masa na nga, kombo na bango mboka na biso. Film wana ebeta dégâts. Grand-mère na bango abenganga ana Canada, abenganga, abenga: "Cédric, je suis déçu. Mokolo na oyaki na ozala problème na nga." Nasali nini? Comment se fait-il yokozwa makambo ya aimé ya camarade no Lulu, otiango na théâtre mpo opesi nkombo ya famille na biso? Mokolo bozala na occasion na le vieux Pierrot, otuni question, oyebisa yo. Bango babenga ye Messie Lulu. Par rapport ya film oyo. Papa wana ba 10 anchelele mpe ezali, baeyinde ezali, donc baécriture eza nango vraiment ebele. Eza ebele vraiment, bagete. Par rapport à Lulu, yo mona ete ke dérangeaki yo te bena camarade no ozwi histoire na ye, otiango na kati ya En fait, ye nalingaki nateya bato. Ye nalingaki vraiment nateya bato. Omoni, tomona yango lelo epa bajeune ebele. Omoni neti sar ya kitano 33 degré, babenge autrement dit lampades, mwasi puissance. Ndaka na iPhone 12 ne boye, bandoko mosusu baka nde amoni mwana na iPhone 12, fo nalinga ye. Ntango petit opesanga bolingo nakwala, ayaki babiloko camarade na ngai na bando osala. Eza kaka façon ya koteya bajeune, kolakisa bajeune ke non, parce que oyo osala wana eza na conséquence. Donc bayebake oyo baosala wana eza na conséquence. Merci beaucoup na bino nyonso to bozolanda biso. C'est du bon, presque tourne na suka émission na biso. Mama Chako, toujours d'actualité. Conseil nini okopesa bacomédien bandeko na yo? Parce que matanga ebima, toboyi tovivre bango, tomoni na matanga asila koswana, oyo akotaki na chambre moninga, tokanga baplaque na ye photo, oyebi te bamotu ebima ebima na matanga asila. Ma Chako, c'est déjà une icône ya mambo ya théâtre. Oyo okiango te, osali yango wana, bacomédie ekamwisi bato, batie basoda kutu, oyo ayaka te, oyo ayaka te, bamofuna bato bakoya na bamatanga. Maintenant sikoyo, par rapport à matanga Machako, conseil nyoko ozalanga mpona famille artistique na bino, makambo bongo ekoma te, parce que déjà kermesse oyo eza kuna ezopesa bato somo, déjà ezobanisa bato, bakangi mpe babar, mais etiani kutu bango te. Mama, conseil na nga, eza nanga message na nga, loba tose respecte, tomipesaka po tomipesa poa, totala moto akufi, totalatala ye na TV, toyeba ku te ke tosalaka bathéâtre. Donc aza vraiment monument. Hommage oyo tokorendre ye ya soki eza kaka respect. Elongo aloba yango wana, na tobangaka Nzambe. Respect na tobangaka Nzambe. Voilà, merci beaucoup à tous les abonnés de Émergence en télévision. C'est un grand plaisir pour moi d'être devant vous et représenter une émission. C'est dit bon, déjà aussi c'est émission d'émission qui a été salutation et puis message n'a pas fan, on y a surtout bah le balanda. Ceux qui ont besoin de retrouver un numéro de téléphone, soit ma pièce à théâtre sur la chaîne nini, bah voilà alors. Voilà, bah tout le c'est dit bon, je suis là, on travaille là, on travaille là, dans la Strong Congo, Soir TV. On a na One Love TV, on travaille partout. Donc bah tout le monde, c'est dit bon, vous avez toujours branché dans la chaîne wana, bosepela. Babiloko abi ezali ndenge omonaki dizantelele ye epesi makambo eyinda bafi ya TikTok. Sikoyo tokobeta lisusu mwasi na nga koto boke suna na Swaku TV, bafi ya lokolo pete. Donc makambo eyaki ebele. Donc bato tu kolinga, c'est du bon vraiment. Napesi bino mbote, napesi Dina Carimon, mwana mama Simon Evariste, je te salue. Winnie Congo depuis Gombe, Winnie yango wana, Winnie Congo. Et sans oublier mon boss Patrick Ndendaki ya mama Inès Kayembe, Goss Maël, mon ami Nadar Joker, joyeux anniversaire à toi frérot, joyeux anniversaire à toi. Nabosa te Gloria Yaweli depuis États-Unis, Nancy Mukwanga. Donc bato to kolinga, c'est bon, nalela bino fort. Sar ya kitano 33 degré, lampades lumière, moto akosakana te, kobukana te, moto akosakana te, kobukana te, moto akosakana te. Yaka so aleki boye, osantike éclairage ye nabengi mikolo éclairage public. Sar ya kitano, napesi Nadège Kitano Mege na Dibne. Non, joyeux anniversaire à toi Marie-Lise po Mege tia vraiment motumu, napesi yo joyeux anniversaire na yo. Nabosani te tantine Yuyu Neftali, tantine Yuyu, napesi yo mbote. Nelsia, bambote na bino yango wana. Bato tu bolingaka, c'est du bon, nalela bino fort. Fali Maswa levé ekwalanga Bronli Tusevo, Lydia Ilunga, Christian Dose, Rigel La Foudre Kake, Jésus Makoti, Fashion Miguel, sans oublier Mama ni Mama, vie ya Queen Mother, Kilo ya Monde, Fifi Miel d'Appétit, bato tu kolinganga, kotatenga la plus 243 89 83 18 659, 10 243 89 83 18 659. Voilà, c'est obengi directement du C'est bon. Merci d'avoir mon frère. Merci beaucoup, c'est bon. C'est un grand plaisir. Yo, moi déjà l'émission. Merci vraiment d'avoir répondu à notre invitation. Joyeux anniversaire à Marie-Lise Etisala. Hein, babi to bien bongo mais j'ai besoin de tout kilo. Joyeux anniversaire à toi Nelsia Neftali Tantini Yoyo. Nabi te que c'est dit beaucoup bon jour moi. Toye na matanga te ntango père basala ya kufa te bote mona mwasi moko alati lunette parce que lunette oyo nde ezalaki forme amoni matio sedi bo nabi oh boni boye nini yango o misu nabi misu nabi to na sere na biso mona kala anolata bamaneti oyo bamaneti banyopi alomonisa bato minene kona yaka tantini. Voilà, Tantini Yoyo. Joyeux anniversaire à Marie-Lise et Tissala. Mais j'ai plein de bonnes choses à vous, Neftali, Nelsia, la grande famille, surtout. Bambote Nabino, Nadège Kitano, Bijou Sengo, hein, ba, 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 petit na ya Bijou, ya Bijou, wa sœur na nga ye chaque semaine tosolola. Voilà. Ye na wana fai na nga maboye ndeni eh oboye mpe ko. Voilà, Bijou Sengo, maman la Louisette, hein, Louisette, là, j'ai fait plein de bonnes choses à vous, hein. Mémé, Bambote Nabino, esika bozali. Bobo Sanate, agence na Congo, ezaka moko. Agence oyo etiki ba agence nyonso tu na défaut, agence Bwana Mushinda. Napesi mpe nanga moko ezinga niao, napesi yo mbote. Voilà, merci beaucoup. Agence Bwana Mushinda, agence oyo eleki ba agence nyonso, agence etiki ba agence na défaut. Fret maritime, fret aérienne, na Congo ezaka moko. C'est-à-dire, soki oza na Chine, Guangzhou, na Kinshasa, Oshi A3, agence Bwana Mushinda, Luanda également, pour na ba transfert na bino nyonso tout. Contactez agence Bwana Mushinda pour ne rien manquer. Un grand merci également à Mido qui était derrière la caméra, Bambote na bino surtout. Nous avons parlé de l'actualité qui était dominée par la mort de Mama Chako, ba conseil epesami, ba comédien, tout s'est comporté tellement le baba mikolo parce que vous faites un boulot tellement noble plutôt vous déstressera ba na ba palais, na ba bureau. Vraiment, c'est un grand plaisir pour moi déjà. Bambote, nous restez branchés sur Émergence sur la télévision pour ne rien manquer. Merci beaucoup.